Rendez-vous c'est 15 février 2025 na kati ya London, soirée Saint-Valentin. Koffi Olomide, Cindy Leker na pointe, live music. Oye sikoyo na mama na ndo epene beta tondondi tundundi tindundindi ali alo. Est-ce que na Saint-Valentin na kati ya Londres awa Cindy Leker akoyemba Alidor? Ya Koffi Olomide na Londres tolela Aidor, eh? Alidor encore jour wana mama e eh, Alain Sikiti akoya bien mama Robi Vwemba display en couleur akoya bien mama mama Rufa akoya bien papa Roger Keti Lwalwa eh, mama eh. Il paraît Kate Lualua pe akoya soirée Saint Valentin Koffi Olomide na Cindy. Kate Lualua akoya na nani? Eh, kabono pardon, nabonaka maka. BBC Ipups. BBC Ipups, Bibiche Muswamba. Soirée Saint Valentin 15 février 2025 na Londres tout ba couple toya kosepela. 100 balles oza ya mobimba keba ticket ezoliama déjà kota na Google beta Koffi Olomide Cindy soirée Saint-Valentin à Londres ozwa ticket na yo mobimba Caroline Mwanda oyo akosepela na fiston Joël Buluba oyo akosepela na mama Saint Matandu oya osepela na mama merci donc jeza kitoko par rapport à par rapport.